bitumbe bimaka mama pasteur abetaka ngai mama pasteur asimbaka nga na nzoto mama pasteur abeti yo abeti ngai ntango abeti ngai nde esalanga pasi ya kosakana te ozala kwiti te naza na kwiti te nga mpe namelaka te mpo naza na kwiti namelaka nanga na sens ya kose divertir tranquille namelaka te mpo nakende kozala na kwiti non pasteur soki abeli ake Afrique du Sud soki abeli ça dépend moyen na ye aye poto ko se faire soigner mais soki mondimi abeli baye na ye une église pasteur asambelele na ye confusion pasteur asambelele na ye or ye mo soki abeli aye koluka lobiko na kisi mingi bato bakabwanaka mpona mbongo donc soki mbongo ezokota et puis wana mbongo ni mbongo dit offrande action de grâce offrande action de grâce dîme et puis na ba mbongo kofuta ba loyer tant mbongo kaka bref ekotaka na kati ya etonga pasteur mususu akosupporter te amonaka ke yo ozolia ebongo ye aliaka te kesi epanzanaka kutu te bapasaka lelo baza nkoyo ya kosakana te même bapasaka ya kala bakabaka te père spirituel ezana Aïdi Nabal ayebi yo Aïdi Nabal oui oh mais nga naza moto akala te na bamakambo ya kipastora na moto na bandi naza banda baidi ouais photo bazo peso na bimi nango pete et puis na minito nde naza bona nango te solo la vérité chante enfant toute la foule suit son essor la vérité en écho résonne avec Miguel Niemba tout se donne. Bienvenue dans votre chaîne YouTube sur la vérité studio chaîne YouTube Oyo et la Rabino vérité en temps réel. Merci pour la confiance la considération pour la bicho c'est belé bon la bicho à travers le monde à travers notre chaîne YouTube sur la vérité studio. Tu sais bien mote déjà mote d'avance tu m'as dit que tout mote la bicho en Kinshasa na Congo na Europe partout dans le monde mote na bino tu sais bien sur la société on a barbecue on a single on a album on a EP on a concert que c'était contacter biso pour nous voir événement na bino ba société na bino. Nous avons un concert dans l'Europe. Nous avons de la forêt le 18 octobre dans Paris, la Adidas Arena, s'il vous plaît. Donc, on a wingé tout. On va jouer à place, tout à place. Tout le monde à Adidas Arena. Le 18 octobre, avec ensemble le roi de la forêt, mon compte Banyama. C'est-à-dire tout dans le 18 octobre dans Adidas Arena avec Igwe. Nous allons à Mboka Gims, rendez-vous le 19, le 20, le 21, le 22, le 24. 4 dates dans Paris la Défense Arena, histoire, on est salamati. Alors, moi, Mboka Mouta, Salango, le 22, ma place, ils ont somba billet, qu'on raté venima au thé, à mon Mboka Gims, dans Paris la Défense Arena. 4 jours. 4 jours, affilés. Donc, incroyable, Black Ezate, ouais, on a boulot, ouais, on a talent, ouais, on a niveau avec mon Mboka Gims. Nous avons notre frère Patrice le 13 septembre à Paris, na dojo de Paris. Boye belé, bandeko va jouer à billet, s'il vous plaît, vous habillé. Boito la musique kitoko. Frère pasteur Patrice à Selabiso, banzema kitoko, badoration kitoko. Eux comme mabiso to tika mabe, to yeba kusala malamu, oyo kozala moma moko, to kumisa nzambe, to kumisa tata motasa di kolona savait à travers mon salinaye, pasteur frère Patrice, s'il vous plaît, bonjour, babillé. Nous avons pasteur Moïse Mbiye, rendez-vous le 22 novembre à Paris. Le 22 novembre à Paris, signé pasteur Moïse Mbiye. Nous avons dit que tout le monde a bonjour à place. Si vous avez place, s'il vous plaît, rendez-vous avec l'homme dédié, pasteur Moïse Mbiye. S'il vous plaît, bonjour à Mbiye. Merci pour la confiance dans la considération. Vous êtes belé pour l'Arabiso. Merci pour le partage de nos commentaires, nos conseils, nos reproches. Toujours les mbatter. Toujours continuer dans la moussala. Mais merci de vous avoir. Et merci beaucoup. Pour la première fois à Paris, Moïse Mbiye en concert live
le samedi 22 novembre à l'Arena Grand Paris. Les billets restent disponibles sur Ticketmaster. Sécurise ta place pour ce moment inédit. Solo la vérité chante enfant, toute la foule suit son essor. La vérité en écho résonne, avec Miguel Niemba tout se donne. Bonjour, pasteur Terminator. Ouais, bonjour, Miguel. Bonne santé. Ouais, santé bien dans Roland Zambé, santé bien vraiment. Kala, vous avez un été, hein? Ouais, Nazali, Nzamba Zobatel. Nzamba Zobatel. Tout le monde ici, Chatumba, pasteur Chatumba. Ah, mes condoléances. N'invite sur Boye Balena et Boye na relation ni na Ndeko Chatumba. Naye to bandaki ko sala musala ya Nzambe na salle moko. Awa na Saint-Denis place pompe essence ezalaka pembeni wana. Pompe essence mo ezalaka côté ya cosmonaute pembeni hôpital de la Fontaine. Donc pompe essence mo ezalaka juste na rond-point na rond-point na face wana. Ba salle pe ezalaka wana. Travailler wana oui. Côté ya na boulangerie mo ezalaka wana na grec. Na grec, ouais, na grec. Voilà, to bande ko sala. Na ye na immeuble wana pe église mon ko biso mbale. Ah, église ezaki yana. Bon, église ezalaka ya yi. Est-ce église ezalaka ya mutu? Bon, titulaire non? Yem tazalaka titulaire. Ah, yosko zalaka na une église. Na nazalaka adjoint. Ah, adjoint na ye? Ah, nazalaka adjoint na ye. Ah non. Ah. To travailler na ye penza mingi kutu don trop don na sango ye libiso nazana force regret. Bon, vous savez combien de temps l'église on a mis non balé né? Biso mi balé to beta à peu près ba 2 ans. Hein? Ba 2 ans. Il y a aucun église on a. Oui, il y a aucun église on a. OK, liboso nini? Liboso nazalaka na pasteur Israël Kamuleta. Yepeka ka basala ngo. Yé pas à la Guana na biso. Mais na bandande na Israël Kamuleta. Comment na Israël pour ani? Bon na Israël to kabwana ka pona appel à mutu na vision ndenge to bandako tambolela esenga mutu na mutu a ivre et pas na mupanzi na ye. Donc yangwana na tikaka ye. Après na komina mama avant kutu Israël na bandana na ma Françoise Vangu. Natamboli na l'église mingi wa tant que collaborateur na yebani trop na réseau ya ba pasteur. Très bien. Mais ba réseau zaranine obo kabonara entre vous les pasteurs, bozo ba pasteur, bozo sambela nzambe, bozo te ya ba ndeko ba bongo la mitema, bozo te ya biso. Mais eloni sala ba pasteur bo kabona. C'est ça en fait question nga ozo ba bobo ba vision tout ça. Ezalaka mingi par rapport ya bozoeli. Mbongo. Mingi batu bakabwana pona mbongo. Donc soki mbongo ezokota et puis wana mbongo ni mbongo dit offrande, action de grâce, offrande, action de grâce, dîme, et puis na ba mbongo akofuta ba loyer tant mbongo kaka bref ekota na kati ya etonga. Pasteur mususu akosiporte te amonaka ke yo ozolia ebongo ye alia kate. OK. Omoni yango ba pasteur akala ici na assistant même pasteur mibale bazobundela mbongo. Bazobunda pona mbongo. Donc nga na longwaki nanga kaka na ndenge ke namoni ke nazolia intérêt no ezate. Intérêt nanga ezate. Donc nazolia. Osambele belé mais intérêt no ezate. Osambele belé mais ozolia te. Après namonaki ke pasteur atie mbongo nyonso na jena ye après na longwaki wana na kendeki pe côté mususu na tikima Françoise Vangu église esekoli. Mais est-ce que mbongo ya église, mbongo ya dîme, mbongo ya mabonza,
mbongo ya biloko wana nyonso est-ce que eza mbongo oyo bino fo bokabolaka na église to eza mbongo oyo peut-être ekoki kotonga nde église ekoki kotonga baekole mpo na église ekotonga bahôpital mpo na église ekotonga église mpo bandimi bazala na condition ya bien to église ekomi monene mais ndeni bino bokoma kokabola mbongo ya mabonza donc moto aki asouffrir atie dime na ye bino na fin bopanzi kesi epanzanaka kutu te bapasaka lelo baza nko ya kosakana te même bapasaka kala bakabaka te yo monaka te ke pasaka alingaka mingi kosala kaka bagene neti ya kosimba na mutu. Vous imposerez les mains aux malades, ils seront guéris. La Bible n'est comment. Donc, qu'on impose les mains, imposition des mains, qu'on ça d'abord maramusu, mais ce que tel maramambongo, passer soka beli à Afrique d'ici, soka beli, ça dépend moyen d'ailleurs, aïe poto qu'on se faire soigner. Mais ce monde dit mais beli, bah y a une église, passer rassembler, n'a confusion, passer rassembler là. Or, il y a un soka beli, aïe ko luka lobi qu'on a kisi. Sur ce qui na kisi penza aspirine, chloroquine, voilà ba kisi. Donc ce que ça qui mondimi mutabeli, nde ba yoko luka prière, et ça monde à l'enfer. Et ça malamuta, maman langi abanda au conseiller bato ba kenda hôpital pena mingete. Ba ce qui mondimi azobela ba ye na raison na ye. Ye babandi ko sambelela mutu wana même mukolo ya bela kana papa olangi bakufelela na bopito ozomona siko bakufa na bopitalo na bopito voilà. Question me repose en paix. Tchatumba azaki moko ya ba pasteur azaki moko ya ba combattant azaki moko ya ba to bando lobela mboka na biso bando défendre les petits peuples surtout et logo est très important on a arrêté n'a pas né qu'on lobela petit peuple qu'on a défoncer il y a petit peuple bien sûr au télé mais l'injustice petit peuple souffrir sur ça mais est-ce qu'ils arrivent vraiment vrai pasteur est-ce qu'ils arrivent vraiment pasteur parce que tout comme sortie médiatique na yemoko marando loba na TV pasteur au loba marambo chat marando loba na TVT mon côté on a azalaki vrai pasteur azalaki pasteur moko alobelaka ba petit peuple comme tu viens de le souligner. Non, avant tout comme un petit peuple. Tu vois un qui pastorat. Azalaki vrai pasteur. Azalaki vrai pasteur parce que je travaille mais souvent il paraît tout bimana ba sœur église. Bon, ouais bimana ba sœur église en tout cas nako romelele mbondo te na mona pété, monako trahir y pété. Na mona te place azo bimana sœur mon église. Mais na yebi karake azalaki bon pasteur azalaki pasteur moi bien véridique azalaki monta vérité azalaki pasteur moi bien gentil courtois esprit bien ayebi partage il y a bando partager mais mabukabona ne quand même to kabona ka tangu ngai na bandi sur ministère na ngamoko est-ce que vous avez un appel à ministère déjà? Vous avez un appel à ministère. Vous père spirituel les années. Aïdi Nabal. Ah! Aïbio. Aïdi Nabal. Oui, oh. Mais nga na zamu takalati. Namba makambo ya ki pastora na mutu na bandi naza banda baïdi. Ouais, photo bazo peso na bimi na ngo pété et puis na minito nde naza bonana ngote. Mais photo ça. Oh Aïdi Nabal azo comme so pasteur. Ba photo yali ba photo oh ça azo comme so pasteur azo comme sanga pasteur et dit na bala l'église ni tu vois pas ezali na nini na wana 1980 papa yo beta papa wimba yo obeta papa wimba obeta ba musique ya mokili o kanga ba suki osala ba délire nyonso ba musique basalaka so otaki pasteur okomi muta mokili après en fait nous comprenons vie na ote expliquer biso vie na donc nazalaki nanu pasteur na nini banda 1980 et puis nazo salela nzambe na yo kozwa choc parce que na bando travailler na pasteur moko Francis Lola que j'ai sali ndeko nanga pena ya motema mabe moko yaka entre famille na ye na ngai famille nazolo bakara biologique ya bana famille mobimba te kaka ya bana o ya botaka nde
tant toye ko kabwana na ye na poto awa na poto église ezalaki na Courneuve hôtel de ville église ezalaki wana nde kuna nde tobanda kosangana ntango tozwani baproblème nde natiki ye naye koluka pasteur mosusu nakomi travailler na pasteur Janvier Okota pasteur Isaac nde nakomi travailler na ye mais donc voilà natamboli mwa bareseau na batu ya réseau oyo ya ki pastora na lata grade wana te batu mosusu batunaka pasteur terminator azalaka pasteur ya ndenge nini po balingaka bayeba sincérité na nga na vérité na nga soki nautela wapi nga naza pasteur a Chwapa naza pasteur ya nauta Chwapa nauta pa ya musée Aidina Abal. Ok. So eurosani na orchestre papa emba uti oza pasteur nazalaka desi yo mais expliquez biso yo oza pasteur nakutaka libaku moko batekela nga voiture moko wana pasteur Francis Limbisanga na meka koloba Limbisanga nazoloba kaka o nga nakutaka donc nakutaka en fait pasteur na masanga aomela na butu bon tant biso toye na madame poto yaka kosenga mbongo a voiture na biso batekelaka biso voiture na pasteur sikoyo toye kozongisa voiture parce que bakangaka yango vérifiaka que mikanda mosusu ya voiture eutaki Allemagne ezalaki incomplet mikanda mosusu ezate alors totikaki mikanda ya tozwi voiture toye kozongisa bazongiseli biso 3000 francs na somba ngona na 12000 francs français bapesi biso 3000 francs bango batikala na 9000 nonti lelo frère Blaise Manzambi oyo aza ndeko nanga ke j'ai sali place azali na leader Francis Lola ye pas azalaki yo na kati ya vanta mutuka ngo bapesa ngai mbongo wana teti lelo bazaka na mbongo bana nyungu no donde baza na mitema na bango ni bafandi bayebi bao defa mbongo oui bao defa 9000 francs français 9000 francs français pasteur Francis Lola na Blaise Manzambi ezo coûter lelo ba combien d'euros na yebite soke ko coûter combien d'euros na yebite ko pesa ba combien mais yo zong sa voiture bazwa voiture quand même te bango bazwa sous voiture te bakanga yango nde na mbila mila mutu tango akangi ngai na frère oyo kaka kapska pangala mutuka munene oyo akofi Olomide tokende kotambola biso mibale ye azalaki na volant tokeiti na bondi apart na sekara ya pont bondi wana po tozonga Saint-Denis ponga na Saint-Denis na banda kovanda banda kala j'ai sali Verlenzala j'ai sali Lilo Zapata Ben Tangu j'ai sali Wanko Viamilo donc et puis Carlo donc to vanda ki na vanda na mboko yo kala banda l'an 2000 ngana za na Saint-Denis banda l'an 2000 donc na vanda kaka na Saint-Denis makamuna nganyo so na Saint-Denis donc to kendo ko senga bref mbongo mutuka nde na moni passer azomela masanga na minuit 30 1h na hiver akiti nango so uti nango na likolo akiti nango na se na butu wana tango porte ascenseur efongwami nde yazwi abombi yango na sima mukongo na sima manto nde place wana toyaka kotala na madame tolobia donc pona nini sikoyo amimonisaka na ye te pa batu kamelaka il fallait me lakisaka neti ngabu na fimaka nanga ngande na zabu na melaka nanga bière donc na bomba na nanga mutu te Bishop Chatumba azaki na biloko ne mususu na tonto bando za na ka côté wana nde na bando mona abando sele na moi ba bikela moko ya mike o yepe bande ko toucher mazalaki ne sembo na miso nzambe azalaki ne bien donc azalaki ne très bien sikoton ba tekele biso mutu kawana et que tozongi bazongi seninga 3000 francs bango batikali na 9000 francs bitumbe bimaka mama pasteur abetaka ngai
Maman pasteur asimba nga na nzoto. Maman pasteur abeti yo. Abeti ngai. Tango abeti ngai nde salanga pasi ya kosakana te. Ozela kwiti? Te, kwiti te, nasa na kwiti te. Nga pe na melaka te pona zana kwiti. Na melaka nga na sansa ko se divertir tranquille, na melaka te po na kende kozala na kwiti, non. Donc, masimba nga na nzoto, abeti nga. À partir de wana, j'avais eu beaucoup de regrets. Na 9 000 francs, on a tikala, na bambata na zoa ki likola. Mais 9 000 francs français, on a, ils ont un compte na bango parce que la police est kangi yo mutu kana maboko na yo. Et que ils ont un compte na bango po bango moko police lobaki, batu batekeli yo mutuka, batekeli yo mutuka, ezanga ba document. Yango biso to yaki ko signaler que mutuka ba document mususu ezalaki ya kozanga. Aprende bango bazui pe bandimi pe po ba yeba kiti bazo tekango ke bazo latisanga na lobaneti bazo pakolanga ber. Ah ouais. Bango ba yeba ina bango. Alors tant na yela bango rapport à police, bango bazo ki 3 000 francs bazo ngiselingai et puis 9 000 francs ti le londenge tozolo baboda. Senga bango pete. Na senga bango nazo senga te soki bango moko ba komona Blaise Manzambi donc moto aza na 9 000 francs wana. Yende kolo mutuka et puis Francilo Lazalaki mutu babanda coopérer na Blaise Manzambi bango batekelanga mutuka wana. Mais est-ce que mais mutuka na poto so ba saisir ango et na ba démarche à faire pour récupérer aussi. Yo ouais, ba démarche à faire ezalaki ko landango na fourrière. Bon na bengaka je crois yemoko pe Blaise Manzambi na yaka ko signaler to zalaki ko sambela l'église moko. Donc akendeka ko zwangota akenda kozongo te baboyaka bazwa voiture bakena na fourrière babomiango. So yo kamo kuti pasteur na yo amela masanga. Olio ni yo kamo parce que yo pomela masanga. Bon, elo nga na kamo ki bango bateyaka na église ke komela te. Sko na église azoloba na batu komela te, komela mabe. Mwana na nzamba komela bière te. Soko tangi na Bible au moins na Bible est autorisé comme la masanga. Okay. Parce qu'un peu de liqueur pour le vin, ça fait du bien. Ok. Donc, et il y a qui commande, et combien qui locola, donc, et comment locola, Bible les en a interdiction te ya komela, mais ben individu bazo ya ko interpréter yango, de bazo pekisa batba melate. Songa na kamogi parce que ya lo baka komela mabe. Comme la lisum sona butu na ye na moni ye et puis ye ba mate ya nemingi zala indengwana comme la ti mais yo non mais là quand même tant on va mandoko mela ti le lope na mela ngana mandoko mela na ngana mandoko mela skoto na moni ye mutu alobaka komela mabe akomela nde kamusaki ngai. OK. En fait, il y a un homme qui pasteur pour côté pasteur. Et longo lisangai qui pasteur eza ko betama l'église. Basangela ka. Te kaka mama pasteur. Bon mama pasteur mona monsa zo beta ondeni ata yo mosusu. Soki nga na beta ki à l'époque nanu mukande bimaki te. Wana nazo beta lo lisolo 2000 l'an 2001. Mais yo poto karati mukande bimete na 2000 na l'an 2000 ngana ya poto na 1999. 1999. OK. Nenga na ko poto 99. 1999. Après na 2001 nan mukande ko yite. Ah. Nan mukande. Le temps Kabila même kaka ngope na sombaki ngo na mukanda na ngana zalaki nango me ya Italie. OK. Natika na ngango donc na komaka na mukanda ya France yango pe na salle la rati lelo. Donc en fait yo oye poto zolo bana ya France no na 99 ou bien poto nyonso Italie tout poto nyonso tout na 99 ndo na poto. Donc nous avons 26 ans na poto. Ah na 26 ans na poto. Aujourd'hui mukanda après combien de temps? Na zoki mukanda après 4 ans. Après 4 ans. Donc et le réseau et le tiki sera qui pasteur frappe pour maman pasteur à Betaka. Il y a un autre de ceux qui pasteur. Est-ce que vous avez raison? J'ai cherché le monde
je l'ai trouvé dans l'église. Donc, basimbi nga na nzoto, komanke nga respect na mama pasteur, mais nga na simbaka ye na nzoto te, nazongisaka te. Nazongisaka te. Ba frère nde bazalaki na kati ya salle, babanda ko répéter. Tant bayoki ke bazo menacer nga na libanda, nde ba frère babimi na ba sœur ba. Mais pour mama pasteur akoma tina niveau ya 6 mois na nzoto, aza mutu aliboma te, c'est que yo peseke kanda omakaki respect ofingaki olobaki eloko moko etushaki ye yo olobaki nini na ma pasteur abetaka potika mosala nzambe okende koma musicien ya papa wemba ezaki prom nini olobaki na ye nini eshokaki zala sincère na biso loba vérité to na sur la vérité ezalaka boye. OK. À l'époque tozalaka na orchestre moko Prince de la Paix nde bande ko beta wana Paris. Oh ya Olivier Calabas. Ya René Lokwa. Il y a René Lokwa, Olivier Calabas, azaki bassiste na Prince de la Paix. OK. Bon. Sikoyo, tango bango babeti, bisope mbuta. Frère Blaise Manzambe akiko zwa mbuta na Angola. Tango azuye aye na ye, mbuta ye koku aye na ba 2000 concert ezalaka ba 2003, 2003 après 4 ans nanga na poto, 3 ans nanga na poto. Mbuta ye poto. Après frère Blaise Manzambi a zuye a pesi moi salle ya ko répéter na quatre église a commis ko répéter comme frère Mbuta bandako linganga trop ngape na ye a benginga na ye to komo travailler ensemble to beti pe ba concert et sali réussite. Donc frère Mbuta ba pasteur ba bandeko mona bazota la talent ya ba bandeko zala na biso na kacha niniti ya répétition yibo do sa yibo no yembo bi ndo bita na bandeko sala tout netini tout netini. Donc na soki na lingi na yemba na yembi na kopesa ba animation pa ba animateur na relaxa ba drummer caché auto ko betelela ngamo pe na beta batterie na betaka guitare basse, na betaka solo, na betaka accompagnement, na betaka ba na betaka ndule, na misia pena complet. Na betaka piano. Mais on faut beta un peu clavier prochainement l'émission mususu na roya installer ngo na robeta. Très bien. Donc voilà donc eloko elongo lisanga ezalaki kaka tangu ba monique nazana talent moko vraiment ezo promettre ba misusu e banda ko sepelisa bango te na kati église na kati église. Mais ndeni église eza peso bato ba sepelaka na rozo ya muninga église eza mokili oyo so muninga azo sepela fo sepela na ye nde botera biso kozo ya mutu eza okoka motema pasité. Mais ndeni ba don oyo nzamba tie kati na yo e déranger bato na kati église na kati tonga et ça la maka neti ndeko moko nazobeta le solo na que j'ai sali en même temps ndeko Espera Kasonga. Ndeko wana Espera Kasonga aza journaliste. Ye chaque émission na ye atakaka kaka majabu. Oh, mais bango nyonso majabu ye aza muto Moïse Mbiye. Mais émission na ye mingi ye atakaka mingi majabu. Ya Mike Kalambai. OK. Bosko bakanga ki ye dernièrement bakanga ki ye et puis tango asali pe prison tango abimi nani Moïse Mbiye asombeli mutuka. Donc ndenge tozo solola no boye même na kati ya ba mangomba na kati ya l'église batu lokola ba museki ndingu bakomi kokoma solo l'église bana muto pena fo azana azo ya pona ko finga batu pona ko ya ko dénigrer batu ndengo wana bakomi na église. Église alelo exact so église ndenge ezalaki kalate ya bobangi nzambe penza mais lelo batu batambola or ba makomi ya nzambe mais balingi kaka kubima bana na nzambe. Voilà. Bato sepele na bonheur noté yango na lobby eloko ni esalaki pour ma pasteur beto zo ko répondre nga nango te on dirait zo ko kate ma pasteur eloko moko te kaka boye muto bando beta yo alobaki nga
nazo kozala na problème na mobali na ye. Wana si na mona mobali ni na nini na bière. Après mo panza sang. Moi sangwe panza na randa. Mais bo na yebisaka kaka madame nanga na ndako. Te mais yo madame bokenda na madame te. Pas madame tokendaka na ye. Oui. Donc ngana comment oyebisa na yebisaka ba maso to yembaka na bango pona nini. Oh, mais lesquels mais bino mo na Bible botera biso soko moni papa na yo bolumbu ameni masanga faut zipika elamba. Oui. Mais yundeni bino beaucoup ndeko nanga oyebi yango bien même yo soko moni kaka frère moko to pasteur moko awa. Ah, loba Denis Lesia, je salue Denis Lesia. Moni ya Denis Lesia. Akomo melango na miso bato. Akomo salane aza libre. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Akomo mela masangane libre na miso mutu nyonso. Azui boki na ye ameli. Aza tranquille, aza l'aise. Mais ce que oyo ya ye ndeko oyo na dangi kombo passer akala nde salaki ke na surprendre ye. Ngamo pe na zaki surpris. Ya te ya rango pe na kalabanda ko te yango ke bière lisumu. Ngape comme na yebi Bible na yebi ke azo jongle ne bana na Nzambe. Mais tant na yaki ko mona ye ngamo ko na kangie bo na madame to monie penda bo zui bière bombi na sima manto. Hein? Boyero ndenga nini yera boye ndenga nini biso to bino to ye ko zwa ko solo na bino pona ko ndenga to yoka na ki bozongisa 9000 francs oyo etikalaki pona mutuka. Oh kasi bomata na zoya ndabimi na bière omoni wana sko eza azana double parole moko eza komela te wana yebisi bino bandimi ye moko yebike fona mela mona zo mela nae donc bongo ndende ezalaki après ce que papa pas donc eloko longo so wana nde mimio mbala moko longo église après ko beta yo ndokie ko luka papa we bapoko mosa musique moki après wana na lobby j'ai cherché le monde wana ko tunzembo ngona no bimité j'ai cherché le monde je l'ai trouvé dans l'église. Et l'église, je l'ai trouvé dans le monde confusion. Na vandaki na ndako mikolo wana nazokende so ba répétition apesa mon passage. Après le ratissage scénique à Paris Arena, Werason se produira à nouveau à Adidas Arena le 18 octobre 2025. Paris Bis, Deuxième Mi-temps et Ratakate. Venez nombreux découvrir le spectacle en couleur tropicale. Werason, le roi de la forêt. À la demande de tous les fans, Paris Bis et Ratakate deuxième mi-temps. Génération Berceau, clic et Ratakate. Pour ngande mutu na mandoko konza pesa mon passage. Il était chef d'orchestre. Chef d'orchestre. Ah, vous êtes chef d'orchestre. Chef d'orchestre. Frère Mbouta président. Frère Mbouta président. Blaise Manzambi producteur. Blaise Manzambi producteur. Ok. Donc c'est moi qui dirigeais pesa mon passage. Ok. Bon, ezaki ndeli pourquoi tu as vécu la musique. Bon, ezalaki makanisi ya Maître John. Ezalaki makanisi ya Maître John. Maître John atalaki comme Maître John pa bandro sambela et pas Hippolyte. Pasteur Hippolyte dit tout. Bakangamaka église et kangamana arche de l'Éternel, il y a Florine Pangi, apôtre Florine Pangi. Nde Moïse nani V Moïse donc Maître John atalaki a lobi bon a yeko a bandako yape na ndaku nanga ba yebanaka na mwasi nanga a benginga et puis a yebisinga yaka na ko na mema ona viva a regretaka pe na situation wana a sepelaka tende ba simbanga na nzoto nde ya zwakanga akikotsanga na viva. Okenda lokola chanteur lokola nakendaka en tant qu'instrumentiste. Ah ok. Instrumentiste. Vous savez combien de temps na vivre la musique? Na vivre la musique na beta ba 1 an. Ok. Na beta ba 1 an. Kuna les épées simba épée kisi quand même. Nte na simba kisi. Kisi et soki na lobby na simba rangote na sens que na vivre na simba kisi.
na bakisi ezalaka babiloko moko boye okomeka noka nde bato balobaka okisi esalaka na meka mpe boye bamekisanga komekisa bamekisa okisi yoza mwa moke te esala mpe me kisi bamekisa ndeni kisi bon bamekisanga ngo ndenge nini bapapa oyo bayebi banzete kaka banzete oyo omonaka ya forêt bamonaka nga naza na étoile moko mosusu baye na répétition na biso batalinga balobi mwana oza na étoile makasi me kala mingi te wana l'an 1998 babi toso mundu na étoile ozokende poto avant na ya poto na kini na komini na changu ok balobi tozo mona yo pena ke oza na talent en tout cas faut ozala na biso donc yaka lobi na ndako papa ngo apesi bazara misatu moko apesi nga adresse na landi bango lobi nango na kei azui banzete kaka te bamakasa yo nsikisi yango ezani banzete bamakasa alobi bamakambo asalisali basérémonie alobi nanga zo nzete oyo chaque fois bandobeta miziki lobaka kaka dans 45 minutes plein dans 45 minutes plein dans 45 minutes plein bon banda mukolo oyo tozalaka ko répéter sans bapesanga biloko wana na tango tokomo répéter bamekisinga biloko yango na komo mona plein moko zo sentir batu bazo matana bamir wana yozo mona bi batu baye penza bon batu bakomo ya penza batu osimbaka kisi ya plein basingo kaka bapesanga nga wana na futa mbongo ndete bapesanga ofele donc bapapa oyo bayebi makambo banzete bayebi ke nzete wana epesaka succès ok donc chaque fois nazalaka na nzete nanga na tiango na kata diplomatique na biloko mosusu ezalaka lokola bazala nazala na diplomatique nanga moko na zwango na tiango na kata diplomatique so naza na posa nango naza na répétition na beleli da 45 minutes plein batpe baye belé bawo baye donc on a baka na 45 minutes plein et puis plein paiement mudina da Kander Slam ne mu pasheka da docteur Zuzubai ici c'est Kroko Mabudi ça mon pas cassé dibela on est makam zulu on est sa prière bon et prière à manger il a gagné dangereux c'est Terminator nde ba pesa na musika na spiritualité na kenda mo musika ko nde ngwana nde nakanaka teke na simbakisi bazana prière wana mudina da Kander Slam ne mupashika dia docteur Zuzubai ici c'est Kroko Mabudi ça mon pas cassé dibela prière mombara yango la prière mobimba yango osimbino micro et puis pas koyemba romona batu ple basi mibali ba papa ba mama bilenge bamsu ba mati likolo ba mir player osarana te na bakare komoko ta changwana faut que na ba vie de rôle ba vie na biso je sali venanga kingasani nani Henri Kamboma Henri Kamboma faut que na ba Henri Kamboma bato wana yazana munzanzama soso tozo beta extra Congo na munzanzama donc côté kuna nyoso ya chango ezalaki ya koyinda defati so bondo kutana banganga nonde ba père wana na kenda ko kutana na bango tango na uti po tango na voyager po bango mo ba sakolela ngo zo die poto ok et puis makamba yebsanga e usala ke pan na yepe poto tango na komi poto ba réalité ya poto ko luka mukanda nanu encore na koelela na Italie langue faut que luka langue moko boye okolo ba partout na monara j'ai trouvé miena s'installer bien en France pour na kolo ba na Congo Brazza et français ba koyoka na kolo ba na Congo na Gabon na Angola na kolo ba moi ba place mususu français ba koyoka yokanga na ba Cameroun na ba mboka ebele ba Mali ba Sénégal ba mboka ba Tunisie ba mboka ezebele o ba koyoka na français donc ba papa wana ba pesanga biloko et puis tant on a voyagé na tikali ko bossa nango na mutuka
obosani kisi na mutuka na bosana bakisi wana na mutuka na kini bi na Europe na kini natikala kobosa nango na kini na voyagea sans mallette nanga ya biloko ya magie etikalaka na kini so ekomplikaka otango okomi koto bon ntango nakomi awa natindi bato te natindi bato bokende pa papa mabaka na balabala mpe kaka mabaka bokende koyebisa papa mabaka ke nakomi deja poto ndenge alobaka ndenge esalami na remerciaka ye mpe ti bazwi telefone bakomi kopase ngai ye nakomi osolola na ye ntango mpe nakitaka kini nakendeki koluka ye nde bayebisanga asakufa asakufa me oyo nyonso alakelaka nga esimba namonaka bato mpenza donc mpo babanda koya barépétition na biso ayebaka kaka babiloko esalaka ke baplein ayebaka biloko esalaka ki succès donc ye ayebaka yango ndapesanga sur ntango okoma osambela ozali nana longolaki yo na vie wana osalaki te parce que ntango outi na kisi normalement fo oleka na séance soki bosignaki contrat yo nganga asignaki na yo contrat mais soki neti nga nasignaki contrat te na nganga lulaki ndenga alakisi ndenga nzela omoni eza différent ke soki nga mutu nakende koluka bango eza bango nde bayaka place biso torepetaka bamonaka courage nanga bamonaka po soki oke na tiangu kuna kototunika extra congo bakolakisa yo na bana tiangu extra congo leader extra congo siko ndenga wana nde kuna na banda koyemba donc nde ozana basala na bango yo délivrance te na vie ya bakisi bamokomi mpe pasteur délivrance na mama nanga pasteur monene mama moto adelivranga sokola nga ayebaki peke nango ntango nakomi na poto na signale ye ke mama tala boye alobi te mpo bango mo bayaki kopesa yo tokende koluka eza problème te mais comme ekenda mpe nalobi tala yango na mutuka beau frère na tiango quelque part na se wana donc na tiango place wana bakenda batala ezalaka susu te nga mo mpe ntango nakitaka kini naluka ngo namona ngo mpe susu te so mama bino yako sokolo ntango okiti kini asokolanga baparti ya awa banda mutu na awa azwi mai atie na kantine azwi makasa manga azwi babiloko oyo bango bayebi atanke mosala na nzambe nde asokolaka nango po nalungwa natika esalanga mabe te plus tard nazala na mabe te pona mais frappant quand même te frappanga te e frappa na ngate il frappa te e frappa na ngate nazala na bien tranquille so ozo concevoir bato basimba kisi ndo vandi bon ngana koko yebisa mutu te asimba kisi to na ko yebisa mutu te ke kosimba kisi te na ko pekisa mutu wango te bible epekisa mutu moko te ke kosimba kisi te e bible epekisa mutu te so mutu akomoni na kosimba kisi asimbi kisi oyo pa komona kosimba te asimbi te bible epekisi mutu te kosimba kisi oyo kosimba simbi oyo kosimba tatiki mais ngai nako conseiller yango mutu te mais est-ce que yo pe oko so opportunité mso emonani ndenge oza boye bato mo baye contacter yo osimba kisi okoma neti deux fois omobima na baninga no mibali jamais de la vie jamais de la vie jamais de la vie kobima na moninga no mobali okoyoka sentiment ndeni bon oyo basala yango bayokaka sentiment je leur respecte et je leur dois du respect mais netinga nakokoka te ata bachelo ba immeuble ekoma ya yo bachelo mituka ba mituka nyonso ya chere ekoma ya yo nakokoka te pona omona nga naza na mandefu yo poza na mandefu ntango mosusu bon nga naza na sexe masculine yo poza na sexe masculine ekota te nani nasala yango te epuis nakosala yango te
Pasteur Terminator, merci pour la précision spécifique par rapport à changement na yo. Mais la vie vraiment musique ezaki nini. Papa m'a proposé ba bino pe kisi ndo le kandeni podium na ye. Bono matango bono prier ni na fo matana podium mais ezaki nini kuna na vie vraiment musique. Podium ma Papa Wemba, j'étais l'enfant chéri de Papa Wemba. OK. Pour Papa Wemba abande ko zwanga na ndaku na ye soki na ke na tongo arozwa toke na ye tosombi ba kwaker na chaque tongo so na ye wana nga nazo mona Papa Wemba so na kilote bilele malati ne kilote po na ndaku tongo nano abimite arozwa même na ba voiture na ngai on a vu voiture nanga aki kotambola nango pour à part voiture au Blaise Manzambi na Pasteur Francis que j'ai salé encore ba tekela ngai na sombara ba voiture mosusu na la na mwasi moko Sika Pierrette que j'ai sali Sika Pierrette là où tu es aza motayi Côte d'Ivoire ivoirienne yende donc soka a sali mbongo ngape na sali tozui bambongo tosangisi tokosomba ba mituka tokosomba ba biloko en tout cas Papa Wemba ezalaka bien moko ya kosakana ta zo matsanga podium na zote ya liloba na Nzambe donc tu peux yaka komona Pasteur Papa Wemba ya kote ya na Zénith ya Paris 2003 po atchaka nga deja na terre déjà na ba Métropolis place au banda au répéter na Pantin a mesani na mateya esprit pe latie mon ko la concert à Zénith ndateya ka histoire à les bons samaritains donc banda ko boa ke la batu po nanga. OK. Donc yende mutayo ko zwanga po a élever nga parce que bande ko église ba mekaki ko boa nga libanda yango wana ateya ka histoire à les bons samaritains mutapesa ka Bible ayaka na Bible wana grand frère na biso Joël Fotom Betenge. OK. D'ailleurs na Bible. OK. Mais lui Papa Wemba analyse ani. Yo analyse no comprendre ni liwana. Muta kufa likola ya podium makwe ya bongo pouf. Choka bateli di wa très très. Ayebaka abandaka ko ressentir déjà ka kokufa. Ayebaka aza chef coutumier. Ayebaka ka kokufa. Et puis na scène pe maloba na ye batuna ye yo zomona concert o ndenge nini. Aloba ki ngane na zumonela na okende pena na scène donc nga na kotika mokilio na scène et pas tika mokili na scène ayebaka okufa za maestro chef coutumier ayebaka. Pasteur Terminator sorti à Musée Kindingu, on a des ennuis sur ça. Bon, Musée Kindingu yeto solo la kanaye je le sali Musée Kindingu donc Musée aza Mutumoko, il faut ayeba ndengeni ya kosoigner ba relation na ye. Po ngai nazolo be la part na ngai na ba TV o ye moko alekaka. Balo mususu komona quand vous attaquez Fali. Akomi muta fere. Balo mususu vous mona neti mikolo yo attaquer fere. Direction na no place à Talisi Mando qui place à Rokende et yebanité. Donc nakosenga ye kaka tant que frère nanga muyombe ameka koyeba ndenge nini asala avanda na bandeko oyo balingaka pe bonne musique ayeba ndenge ya kovandaka na bango kofinga eza minduki ya ba faible donc yazoloba bazotinda ye kotinda afingaka eza mosala moko malamu te. Donc kofinga eza bien te yangwana même ndeko na uti kotanga kombo awa espérant kasonga yepe balobi ke na batu oyo ba yebi ye malamu balobi afinga kana ye kaka majabu ye musala ne kofinga mais ngana ko na kosenga na ye ayeba ndenge nini akovanda ka ndenge na sengi Musée Kindingu ayeba ndenge nini akovanda na batu koyeba kosoa na batu po cercueil eza kilo cercueil eleki kilo. Très bien, cercueil eza kilo. Constant Mutamba ba condamné 3 ans. 3 ans de prison les prisons forcées, si je ne me trompe pas. Avec travaux forcés. Avec travaux forcés, merci. Aujourd'hui, on a les ennuis sur ce dossier à Mutamba. Mutamba faut batikaye.
Ok. Faut batiki pour la peuple raison. alingi. Ok. Batiki kaka pour na Kaka peuple alingi nanu batika ye. Mutamba. Et deux ayibite. Ah. Mbongo yango eza kaka. Ok. Ah, mbongo yango eza kaka. Sikoyo bato oyo babimi boye bokomokanga ba ministre. E bandaki na nani ministre te me nani Vital Kamerhe. Bakangaka Vital Kamerhe, mais so bakonzi bakomokanga maboye mboke komo bongati. So nana ko détourner susu. O yo lingo ke prison? Nani so ko linga ke de prison? Mutu moko te? So bakomokanga sikoyo bato nyonso bayiba bambongo kala. Kolandela na ba bien na bango. Wana cour constitutionnelle et comment ça là? Et ça la rien kala. Maintenant Mutamba ne ba yeko bimisela makasi. Et puis Vital Kamerhe toye bakasa na Sirsi. Oyo ba yebisa peuple congolais, azana Sirsi. Sirsi te mais azana nini liberté provisoire. Donc façon a wele. Bakate la ka 10 ans. Et si la liberté provisoire puis si la liberté provisoire abimi libanda. Les temps ba Hollande la ba dossier na ceux qui a tika libon c'est qu'azal libre azal déjà libéré. Mais biloko azwa ti le mona ezonga te na compte à l'état. Oya Mutambeza ake prison. Oya ye kenda place kende yeba na kate. Nde prison. Mais Kamira ça ye nde libanda. Kamira ça la en prison. Abet rabetol abet wana batol moko ya mike on a batol moko batu bazo yiba na mboka nazo conseiller ba konzamboka na biso ba banda sikoyo vi oyo omoni ministre me bakangi na bango yi o batika ka bango ba continuer ka ko yiba yango mboke baby pour mutu mususu komona yibi 450 millions mususu yibi 2 milliards mususu yibi 1 milliard mususu yibi 350 millions mutu moko parce que ndenge bakabolaka mais oya Mutamba batika ye à vivre né tranquillement. Mutamba batika ye. Voilà point de vue na yo. Mutamba za la libéré. Baki ils ont monana na miso bato ezaka na compte à l'état. Mais oyo Kamerhe zwa ti le zonga te na maboko à l'état. Donc Kamerhe nde faut bakanga nde azonga na nu prison pour oyo ya zwa et monana kate batika nani Mutamba na kimia. Oui. Donc et puis c'est pas la cour constitutionnelle parce que cour de cassation parce que comme ko landela ba konzi penza oza mukonzi po peuple a cheyo. Omoni? O mukonzi po peuple a lingi. So peuple a lingi to oza mukonzi te. Donc dès ba komi ko landela ba konzi ngo boye na se ba konzi ba kozwa bonne direction ya ko ba refaire marcher na mokilese nzambe. Très bien passé Terminator, merci na bandeko tout bon d'habitude c'est net moment, merci na bandeko tout baza connecté branché, rendez-vous le 6 septembre avec le mythe Koffi Olomide na Bruxelles, bandeko no va jouer à place T, pour jouer à place to kotana mino na concert le mythe Koffi Olomide muto zangate le 6 septembre avec Koffi Olomide et quartier latin international, quartier latin fashion. Plusieurs animateurs, plusieurs chanteurs, Baroyawana pour fêter avec Koffi Olomide, le mythe, et Mama Sis du le cœur. N'habitez sur un message, Koffi Olomide le 6 septembre, ce qui message est allé, to Fox Nini, passer Terminator, passer message pour Koffi Olomide. En tout cas, na pesi bana ya Mokili Mobimba courage, bosomba babiye. Babiye pe comme nango déjà presque na souka bosomba babiye bo remplir salwana po ba Koffi wana baza ba légende mboka bazo beta ba musique moko donc ezo sepelisa mokili donc bozala plein mobondo boya ebele et puis bato mobondo boya bato ba warrior boya bato nyonso ba ya ba spiritas boya bato ba samouraï baya donc bandeko ebele baya ja concert wana po topé sa réussite na légende Koffi Olomide nino sepela non pas Koffi Olomide bon et là on a sepela na ye isa azaka vérité.
Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Azala véridique, alinga flatérité. Kofiolomide. Ouais, azala véridique. Bon, alinga kozala mutumongo ya vérité. Voilà, et là on s'appelle la kanae yangwana. Azala la solo la vérité. Toi solo la vérité. Très bien. Merci la mandeko tout votre émission à Bruxelles et Ventumba patron en 4 si on vex asombi babie na déjà azoya ndule ya le mythe Kofiolomide le 6 septembre délégation ya on vex parce que na Ventumba yimto kumba délégation et puis Dalila Podra mon frère et ami TPC Mbotebele Maurice Moke motema ya Magras Tozola Diombo Tebele gouverneur ya la Louvière gouverneur ya la Louvière Eric Badi Bantou yepe azoena dina famille na ye na concert le mythe Kofiolomide motema mag Jolina Tozola Dio Tozala wana na bango Tozala na Silva Anderson Calvé Claire de Fati Tozala na ba de rebelle et puis sniper ya Ferrigola Gaëtan Lipa moto sniper ya zawana na ba golo ba gauloise nyonso tokutana le 6 septembre avec le mythe Kofiolomide. Vous avez la somme. Donc, vous avez raté pour la vie, vous avez raté l'ibela. Et puis, Japan, Kasuka, Cour suprême, des fois, c'est grand prêtre. Ma pièce, c'est Zobi, mais c'est un migué. Bruxelles, c'est moi, Japan, Kasuka, Cour suprême. Ma Bruxelles, c'est après. Et baza peu prêtre, ya kozala na bruxelloise, ba kozala belé mobondo le 6 septembre avec le mythe Kofiolomide Japan Kasuka confirmé ngango déjà cour suprême et puis na PCV na Tigana Zureta Paris appelle Bruxelles, Bruxelles appelle Paris na PCV mbote belé tozala wana et belé pour nous soutenir le mythe Kofiolomide ba Bruxelles bozala wana na PCV mbote na Chancel Mbemba de midi. Na bosante Silas Kantompa na pesimbo tenaya papi matalata la matos miroir d'Angola d'accroche ta patron il a dit il a fait Jean-Claude Mabanzo carré to pesimbo tenaya maman Philbertine Samba moi c'est docteur Samba Fabrice Massamba Red Mota English fad d'appel à anglais d'Angleterre Bambote Belé merci aussi et puis ya Gibaina colonisateur de la SAP monté maman Sylvie Baena na ratsa italien na pesi Bambote Belé Roi Bilamba Grand Calais Amboka Kerin Tsumbo OGFT Paris ba vie na ngai na pesi bino Mbote Belé merci na équipe technique mobimba bo s'abonner comme d'habitude to kena toujours na 150 000 abonnés là on a 120 quelques mille abonnés to 130 000 kalamingete surtout kangi 130 000 abonnés to koti bango numéro to bimi na 150 000 abonnés sur la vérité studio très fort et puis on a sur la vérité télé-réalité quand on a 50 000 abonnés merci na ba congolais nyonso bokanisa biso bo s'abonner bo commenter bo partager famille yangoyo famille yangoyo bomoni ke na yo kabino bo bisanga mingi tikalo milieu du village ko kota na ba jeune bango wana tse ya bana ba zairo moto te tozara wana to sa musala pour promouvoir artiste et musicien congolais ou nous sommes au libaya ceux qui va foutre pour moi c'est au Tchela et Pimbanga ndenge to Tchela le mythe Kofiolomide parce qu'il concerne jour J-3 jour J-2 tout le baté pour année alors somma lamba aux ana bilamba no belé repasser mon ko somma billet tout le 6 septembre avec le mythe Kofiolomide pasteur Terminator oui. Chanson préférée non pas Kofiarani et Kachaka ya solo nalinga e Kachaka trop et le bilakoni mbala liboso na découvrir Fali na découvrir na Nzembo wana fala beta de ba Fox te frappe fala beta na loi abina na loi tout ça bilo mwabo ngasko na ya ko découvrir yé oya ko découvrir qu'il y a danger ne Kachaka to ne découvrir elongi na Kombo
ok. Bien. Ah, ok, c'est ça. C'est ça. Nzembo Donc, on wana. découvre Fali, un grand chanteur, ni Kachaka. Mais oui, déjà, il pour habiter qui va, avant Kachaka, tout ça, il a, Nzembo, le gros là, comment on va dire, bongo nanga, luzumunga, nalingi yo, titre de Ranine, Kiminga. À ça, il y a un Nzembo qui tourne avec Kachaka. Mais il découvre Fali, que le niveau ya koyemba na Kachaka. Très bien. Ok. Ah ouais. Vous en avez tout sur moi a cappella. Nazana na yebara yango bien te. Kachaka nga vraiment mawatro kananga na yebi kamera denge kosuka vraiment kolingere kito. La peso moi là. T'es la peso là pour yimba. Na yebi yango penza te. Na yoka kaka so na che et puis na zo yoka, donc c'est une très belle chanson ne wana ne Kachaka na yako découvrir Fali Dio basala ina mopao na yako loba vraiment en tout cas basali Dio moro il y a bien makasi koleka. Mais le lo basala sur Dio na te bana relation sur na te boto sur la vérité toi sur la vérité uza moto za na milieu de musique en plus uza pe kinois ya tongo le lo kofina Fali baza sur na relation te au tokolo bando bazaki nango 20 ans passé pour basala nzembo kitoko na titre Kachaka ningo tsolo baza pa nzembo préféré na yo et pression to c'est ils a bien bazala bongo tu trouves quoi par rapport à distance au falaise na vie na les quadra Koffi Olomide les mythes ça na problème te faut bazala distant même temps qu'on fait falaise là na quartier latin bazala kana distance donc babando kuta na pona musala. Bon, le long Moussala a fallu et soit en plaire, et soit avance, et soit bonheur, et soit bienveillance, et soit donc Makambo Moro y a bien donc fallu à progresser ma casse. Donc mais na kosengande bazalara bien nandenga ka mo appel mo waye ba ka uta na se ya muninga. Donc Zamba tomboli ope oui et puis baye ba ndenge ni bakovandaka leki na kolutu po basepelisaka pe biso batoto oyokaka na biso bamiziki basepelisaka biso de temps en temps tamso basali featuring tamso bayembi lisusu e osala su malamu babatela bondeko po tozala bien. Très bien, ils bien message eleki soki oza chance ota la biso et comme la bango toi à travers bato bazakana bango comme ça message oyo yo lobby. Tu retenir ni na passage na yo na analyser débat émission sur la vérité. Tu retenir que Yesu oyo biso ba passer tozote yaka toyebake asali 2025 ans azonga lisusu te. Asali 2025 ans azonga lisusu. Banda kenda 2025 ans lelo. Na 2025 ans on a tous ça par période il y a ba siècle toi na un siècle na 20 ans. Donc Bible loba muto akomana vie ya koko vivre pendant 120 ans. Surtout jusqu'aux 120 ans, moko ya bato génération na biso nyonso nde tozabo na ba Koffi Olomide na biso baleki na bango na banani toko kufa avant 120 ans to na 120 ans wana. Après ba 120 ans mususu ko rolanderisation ba époque na biso te. Eza époque ba bana na biso banini bana. Donc wana 240 ans, 260 ans, 360 ans, 400 et quelques, donc 120 Yesu muto mona ye na misu azalaka te pe muto yebiye azalaka te. Donc soko zoyo ka passer azolo bano Jésus revient bientôt faut que banangmo ba sekaye o i bana mike ba olola ye o banango ba seka makasi i o a do soki muto yebiso que Jésus revient bientôt. Ako sakana na esprit na yo parce que ça fait 2025 ans 120 ans ba kufa pona ko zela ka ba promesse oyo ba koma na Bible. Alors zela mokomboso azanga mokila.
Merci la passage nayo, merci na ba tout batali biso, merci pour besoin encourager biso na ba concept tozo proposer bino, besoin valider en mbala moko, besoin valider ba concept, besoin valider fauteuil jaune. Beaucoup ça on peut c'est comme de c'est grâce à vous bato botala la biso, c'est grâce à bino na ba commentaire, na ba partage et puis na ba appel, na ba conseil na bino fauteuil jaune ils ont ici capé vanda. Ça fait le lot 4 ans, tout ça, le concept de fauteuil jaune, tout ça, la place de biso ya malam, au bino boucha biso. Tu es bino, dis-moi tout avec Mami Mich, qui bingwa, sous une émission, avec présentatrice, ou azo mema, dis-moi tout, qui toko, et puis n'a pas invité à Malonga, à Marc, festation à vous, ne valider, dis-moi tout, avec Maman Mimish, qui bingwa, et puis tu es bino, zone blé avec deux filles. Concept qui toko et ça la marana français na lingala tout cher bino à l'aise pour valider un qui toko tu bino débat et analyse émission sur la vérité pour valider un donc tu si bino bandeko botala biso na publicité on a restaurant pharmacie boutique salon de coiffure restaurant bar on a pour ça société na yo ba congolais ba bango ko hésiter te contacter biso on a album on a single on a concert on a barbecue on a anniversaire on a contacter biso to selon ça comme il faut tout ça dans agence ya marketing biso ton agence ya marketing pour nous la promotion ba concert à part biso ton ba collaborateur ba youtubeur ba tiktokeuse ba tiktoker au tout travers na bango na société na biso ya marketing 100% pour la activité na ba concert ba barbecue ba événement et puis sur un anniversaire on a posé tout ça la moto yo linga mingi surprise tout me la fleur to cadeau oyo pesa to pesa et puis tout ça là moi message oyo kotinda to ezala en vidéo to poster na ba émission to la plateforme na biso tout ça na concept là alors bana mboka tout linga c'est très important to respecter ba musiciens congolais nyos en général au bossa musala na ba au borsalaté to banga pe ba kulutu c'est très important tout ça là va continuer pour nous critiquer pour nous quoi ça va musiciens congolais oyo pour ba telema ba outi musique ba sacrifice belé tout respecter bato il faut tout respecter to banga mikolo to banga ba musiciens to tombo na lokumu ya Congo to lingana pour to tombo na mboka na biso diaspora merci na ba kolo to to batali biso merci. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création de logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Maison Awatusa, chez Maman Nicole Malonga. Yaka, esa na poto neveyevite. Yaka, tokisina metro, chateau ngutia daka yau. Waka yau awa. Uzumuna kimbondo. Oh la. Paris. Jela na oyeba asaka amun ndazabo asaka so binne kula metro. Saka tabu kolobo ya takuta kutamsanga. Bisa tani ngaba ba nini. Kwanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa. Yaka soni na place tokoti. Asama na mboka Maman Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga Awa toza, c'est-à-dire Awa toza le magasin Awa toza au boyo partout dans le monde. Nicole Malonga Awa toza, Maman Awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Custine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ma produit oyo elongolaka na tâche. Tozolo bela makambo ma tampo ba maman ba bébé belé. Ba maman bazo tambolaka na ba poudre na ba fond de teint. Nicole Malonga Awa toza, Awa na Château Minaye pour na kolongola ba tampo ba maman, ba nduta ba maman oyo baza na besoin au sala taille pour na kokita mabumu. Ba maman oyo baza na besoin ya kosala ma forme kalinga azala na tolo munene, alingi azala na sima munene, ba hanche munene, bipende munene. Maman Nicole Malonga Awa toza ndeka boyebi depuis 2007 na teka ba produit
ya grossir la fête saint mollet hanche voilà oyo evimbisa awa olevimba non yozomona te oyo eloko moto eloko evanisaka mabala eza mpona mibali ça grandit dimension olingi soki omoni ekoki kotiki wana sino ekopasuka nakotela nakobongisa ezotraite telema vraiment nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga na Devilesi yeyo azobongisa loposo baproduit toteka yango légalement na magasin ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto tozoteka yango légalement. Je pense que omoni ndenge eza na barayon eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. Nicole Malonga akosa bino te ye moto abanda makambo kala awa toza boya te nango Nicole Malonga